ezangam tuna bino méchant méchant lelo naza méchant o yaza kere sa cible alongwa nanu na minute oyo parce que kere sa cible alonga akoka makambo oyo te awa tozalai kofinga fere chaque jour fere surtout ba waro faso bofinga ki fere fere aza irresponsable fere aza boy fere aza boy fere aza boy asali boy botala makambo sika fali azo sala na foyer na ye lelo. Botala makambo fali aza kosala ba emission ebele na uti kotala batu baza kofinga fere keno pourquoi batu nyoso baza kosala baza kosachane contre fali fere pe kuna asala makambo ya mabebele oui asala makambo ya mabebele tolobela paye lelo fali asala makambo ya mabe foto lobela paye botala ba na bani na ba live oyo baza kolakisa mwasi ya fali pou paniki menga botala na banini na ba live ya saratola fali pou bazar irresponsable bazako gérer mwana mwasi oyo mabe botala ndaku na ye esika oyo bana na epena ya basi oyo azako sala bango fier azako promouvoir libanda ke bana nanga baza kitoko baza intelligent bazo sin sa classe botala esika bazako fande esika bazako vivre soit disant riche soit disant patron ya musique soit disant muta somba ka ba montre ya $100,000 mais botala esika bana ne bazako lala oya kofinga italie me botala esika fali azako lalisa mwasi na ye nikimenga mwasi azako botela yo ba 4k mwasi abotela yo pe azako komisa akomisho papa mapasa metala makambo zako sala ye esiko zako fandisa ye esiko zako lalisa ye na mese zana eloko moko bokute zako pasuka me ati yango wana mwana mwasi zana simplicité ya boye azako lakisa vina ye normal vina ye naturel vina ndenge azako vivre yango na vérité ezate ba vio ya nanake chapo la kisaka biloko nyoso za asia chena no a chena no ba biloko ba edition asia ba edite yango azako la kisaka biloko pe oyebike za lokuta tala sika nanu mwasi o fali en tout cas ngai mwa fali oza irresponsable nde boy ero zako bima libanda uzako la kisaka batuki uzako lata bien me na ndaku mbongo ya mbanda kuwana pourquoi uzako tia ngo tena nini bambongo ya bilamba ozako sala kolata lata. Pourquoi ozako tiango tena nini na bandako ya bana? Chipesa bana esika moko bako sepela esika ebongi na artiste. Na ekamu singa tiro soki awa ndesiko bandako ndesiko zoke neko chiela kazemi ekamu singa for. Na koefase ba miziki na ona makambo ya boy. Poto ozako somba ba miziki na yo po esali sabana. Me ozo sala bambongo wana ndire ba vantire. Mbongo toza kosomba ba miziki na yo metale sika bana no baza kolala ndaku ya boy penane ndaku ya artiste mbana ya artiste balala ka place ya boy sarato la zako la saba video nyoso polele toza komona ba place oyo pena kutunga so na zaka star na kolingana zala na standard moko ya kistar ya bien nikimenga uza ko faire souffrir nikimenga fort bam biloko oyo azo sibire ne fallait même pas sibire ngo d'après makambo nyoso asala na vie na yo mwasi oyo asiporte yo ne asiporte e bandeli na yo mwasi oyo asiporte ba caprice non e bandeli mwasi oyo amikitisi pena aye kobota na mutu oyo azaki mutu ebaki pete siko kokende apesi yo mikanda tele siko za kofandisa ye apesi yo bana apesi yo chance lelo komi fali grâce ya mwana mwasi oyo metale siko aza kolala tala place oyo za kochapena nikimenga na bandako na ba condition za kopesa mutu oyo aza kobote lope ba mapasa tala siko za kochia ye bana no eri baza kobima na ndako wana eri baza kokota batu baza kotala bi bana ya star kongole wana bana ya star metale siko bakotaka na kapartima moko boye donc apartima moko isolé place moko boye kutu mutu normal azana mbongo akiko fanda te nini nde ozangi pena nini nde ozangi na poche na yole lokolo ba osombela mwasi no ba nini apartima eloko ebikaka oyekaka ojure kati na kati na ye oye olali na ye kaka ubotisie bana pi okeyi eske ero yoka kabilengi wana ozaka na nini na conscience te akoloba osala epe makambo ya bien yekaka sala ko ba bien a soufrira kana ba hôpital ona kobote la koba na yoka ka bisengo ko sala ka bavantir yesika bwende ba bato amona ka irresponsabilité ya mutu boze ko bofinga ka ba musicien ebele tala sika lelo busalité na yo ebimi salité ya boye pena
okotaka ozwaka tana okende kojure pa mwana mwasi ozwaka tana pena kulalaka bana basi mena suka ozotika kabango boy yoebi oebi oebi nini pasi ya yakobota yoebi pasi yako ya zemi me eloko za kufuta mwana mwasi eza nini ingratitude ezoza eloko za kufuta mwana mwasi eza ingratitude me yokaka wana makamunoli susu koboya kabana oko oza konini ko frustré bana ko boya kabango lelo boy lobi kuno ye kondima lelo boy lobi kuno ye kondima mpapa ya ndenge nini oyo ero kende kolala na basi olata ka préservatif te pona nini soki oza sirite ube soki oza prete pourquoi oza kolata ba préservatif te fali foko fungola foko za la esprit muto lata ka soki olingi ko bota te lata préservatif soki pe olingi ko bota kota na yo boy esi ka zeme ye zala responsable, zala mobali kondima makambo zako sala. Botika makambo ya ko beisa kabana basi mitu, ifoko proteja kabana basi, ifoko linga bana basi, ifoko yeba kavale na bango. Isoki ozape na mobali ya solo, oebi koza na mama, zwa nanu kaprise wana oba mama bakoza na nango, taya bazemi. Taya zemi, bino ba mama obo zako finga nani nikimenga, bozwa nanu esprit wana, mobali azana ba mbongo ebele mala lisako ba place ya boy pendant 15 puis on dit maka même en même temps ayata na 15 wana azoya bozako lala azoya zako bazako lala kanayo mais ba mbongo nyoso zako sakana nango mais yo ozako vivre kaka vi moko ko boy ako survivre mais yo zako vivre kuna mais yo zako survivre pa mususu e avant ya kofinga nikimenga bulesi kabilo kwa ndengo wana yo zako donc yo ozako survivre mais mukolo mususa zako vivre kuna yo mto pesie vie o pesie mikango pesie makambo pesie bana soki lelo faleza kolobana zana une grande fille eza mwana eza grâce à nikimenga metala place zako tika e place zako lalisa e puis bolo ba muto aboye aza responsable responsabilité ya nini wana parce que aza obligé kofuta banini bambonga bana nda comme responsable eza ba on dirait baza ko forcer mutu obu mutu ya normal mutu ya responsable asala kama kamuna ye moko saba forcer saba ebise likambo likambo neti ya boye yoza papa oza papa penda bana no bazola la place ya boye pe bana basi ya mikolo soki le loba bandiko déconner ko lela te soki le loba bana no bandiko déconner c'est parce que condition za ko tia bango na kati eza mabe. Soki oza koyoka nana ketchup na batu na ba mari loro oyu soki oza koyoka ba mamu soki international soki oza koyoka batu ndi banani ba Karine Mokonzi oza ko diminuer oza ko mi diminuer oza ko mi kitisa noko oza ko mi kitisa fali pupa batu oyo ba komemelo eloko te ba komemelo eloko te eza ko ambrie yo pamba me mwana mwasi wana nikimenga bule a bote lao deja bana peso makambo peso mpifo peso pena pa papier a bana basi oyo lobela ko tutela ka tolo libanda bana na ye de temps ata ero kima ke pa nana oya ke pa na ye nde sika ba bobosala ka makambo ko bota bota oyo soki oza na posa ko bota te ko sambusa mwana mwasi oyo te lataka sata préservatif po o protéger ye ola di préservatif te mais oza ko jure kati na ye mukolo makambo ebimeli okomi ko kimo okomi ko banga okomi ko boya me oza normal te fali zala mobali baboya ka boyete biboya boyate soki oza na doute kota ADN nde ko boya la partie ya wana erbana bazako yoka ko boya ka bango epi yoko ndima sima eza biete po vina ko ba ko boya kiye oza ko bimisa mama na bango ndire mulasu eroza ko sala biloko ya boya a même temps siko za ko fanda pepa epa soki nani oyo nana ketchup azape mosantu te azana ba mabeka ka oyo ozako nani ozako kanisela niki ye peza na meme mabe wana mutu oyo azama mosantu azate oyo aza parfait azate me mutu oyo azana kalite oyo ya kozala mwasi no ya ndako eza niki me mutu ako force yote me loko bato azako senga yo pesa ye condition oyo ya kiyabo moto pesa tie na condition kozala mama ya bana na yo pesa ye condition wana ozako tia ina ozako frene vi na ye makasi me mwana mwasi yango pe azako pe ondire azako banga yo azako peso ba respect moko boye me yondo zako koprane te kozwa makamu na maboko mwana mwasi yo azana
She deserves, as an apostle, she deserves respect from you. As an apostle, pena opese respect moko boy, oza digne nae, oza digne na personalité nae. D'après tout, aza mwasi a star. D'après tout, aza mwasi na yo. D'après tout, aboteli obana. D'après tout. À suivre. Bye.